Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, les Abakuki oye, les Adassa Chou oye, les Adassa Chou de mon cœur. Donc na lela bino ya fort. Lelo naye koloba makambo ya Marcy Bondowe. Na olobela yango na kimia nyonso, na kofinga te, mais nazo expliquer ye ba point par point. Premièrement nanu Marcy, eloko nga na olinga nayebisa yo oyo ezosala yo oleka na baemission nyonso banda oloba ba betise parce que oyo ozoloba eza ba betise eloko ozosala bongo eza keto ozotala ke yo okenda poto oza na bambongo na yo me eloko ezangi yo ezaka moko succès eza te wana poto soit disant bayibi yo 20 000 $. Mama, oya moto alokuta. Yo ndenge oza bongo, otambola mpenza na 20 000 $ na kati ya saki na mutuka na Congo, otambola nango? Botika obetela bato bamasolo ya lokuta, botika vantard. Ozoya yo soit disant mwana poto, oza na mokanda, mais ozoya kose comparer na mama Mofibi Mungwa na Sila Bisalu Bekam, la mama des Abakuku Pomba Scène. Eza na sens te. Yo lelo ozwi courage ya koloba ke Sila Bisalu ndenge aza boye eza mpona mama Olive. En tout cas non, botika ya lokuta. Soki ozwi nanu carrière oyo Sila asalaki, oyo Sila asala, Sila aza na ba 25 ans de carrière to ba 24 ans de carrière. Ere wana mama Olive azalaki première dame. Ntango Sila azovibre, azopela, mama Olive azalaki première dame. Ntango baproducteur bazoya, parce que mama Olive akoma osunga bacomédien kaka pene awa, mais ntango sikoyo mama nani baproducteur ba, ba, ba bazoya, bazoproduire bafilm, biso toyebaki mama Olive te, tobanda kotala Sila na badisques. Sikoyo ntango ozoya koloba ke Sila, basuccès na bango, bambongo oyo bazwi eza mpona mama Olive, franchement oza motema mabe. A des fois aussi bino bacomédien, il faut bozalaka so bomoni kaka micro, bokomi operdre, bomoni caméra, bokomi operdre question. Ata batuni oyo na ndenge mosusu, oye kolobela yango na ndenge mosusu, c'est pas gentil. Boza mayele, botanga, boyebaka korépondre baquestion. Caméra ebelisaka bino liboma boye ndeni? Marci, yo mpenza okende olobaki succès oyo Sila asala eza mpona mama Olive, hein? Bambongo Sila aza nango eza mpona mama Olive. Mama Olive abandi kosunga bacomédien sikoyo, me basila oyo baza bato babandi kopela ya sikoyo te, ya kala. En tout cas botikaki motema mabe. Motema mabe soki ekomi koleka, omoni lelo ti oyaka na matanga vie Janit, oleli, omisali nyonso. Lelo sikoyo bosuki wapi na famille ya vie Jani? En tout cas Marci, asortie médiatique na oyo ezalaka makambo ya malamu te. Nga kutu namonaki yo dernièrement na TikTok, ozosambela, ozolela, nakanisi peut-être obongwani, mais c'est toujours la même chose, parce que motu ntango abandi kosambela, abanda kolongwa na babêtise mosusu. Botika Sila Bisalu azosala succès na ye, eza ta na ye, azala tranquille. Na Congo mobimba, moto aleki Sila Bisalu na kojouer aza te. Oyo aboyi, asala mokili na ye. Bocomprendre, mokonzi ya YouTube mobimba, Sila Bisalu Bekam, la mama des Abakouk. Opesi ye rôle ya mwana 12 ans, ajoue. Opesi ye rôle ya nyonso, rôle nyonso, aza polyvalente, akojoue. En tout cas botika Sila Bisala azala na kimia. SB na biso ezongi na maboko ya mama na biso. Tozomona ba 15 minutes na biso ndenge, ndenge ezoleka. Tozobelela na babakuku nyonso, topartage ba 15 minutes na biso, totala ba 15 minutes na biso, tokonsome yango, tosala ke SB na biso ezonga nde ezalaki, ebanda kosala ba 100 K na bajour moko. Kala mpe te, teletournage film na biso ya sika ezokota, parce que teletournage deja ezosalama. Eloko tozosenga na babakuku, bozala concentré na kati ya Sila Bisalu officiel. Les Abakuki oyo, les Adasashu oyo, tozosenga na bino bato nyonso oyo bosepelaka na mosala ya Adasa Temo TV, bosotaka bapublicité te, bokonsome bapublicité na biso, mpo yango nde moto esalaka biso bolamu mpona koya lisusu avec force, koya kosusu koloba makambo ya Sila Bisalu Bekam, la mama des Abakuku. Les Abakuki oyo, les Adasashu oyo, toza wana mpona koya kodémentir bapropos nyonso ya lokuta oyo ekobima na sujet ya Sila Bisalu Bekam. Eloko tokosenga na yo Marci, zwa temps okende nanu kobokola bana na yo, zwa temps okende kosala mosala na yo ya bakayu kuna na poto. Tika Sila Bisalu kimia, kotanga su nkombo na ye na bainterview na yo te. À bon entendeur, salut. Koforçaka te bato balingo na vie, koforçaka te bato bazala na yo. Oyo asepeli azala na yo, azala na yo. Oyo asepeli azala na yo te. Azala na yo te. Vie na yo mpo obanda, obanda yango na bango te. Vie na yo mpe mpo esuka, osuka na bango te. Oyo eza important, zala na Nzambe. Oyo eza important, tambola na Nzambe. Bato ya mokili baa très compliqué. Mosusu yo ozwa ye mpo sunga ye, me nzoka ya ye mpo abundisa yo. Mosusu oya na temps faiblesse, yo aide ye, me nzoka ya ayaki mpo adéceptionne yo. Zwa makasi, kokipa bato misusu te. Koforçaka te bato balingo na vie. Koforçaka te bato bazala na yo. Oyo asepeli azala na yo, azala na yo. Oyo asepeli azala na yo te, azala na yo te. Vie na yo mpo obanda, obanda yango na bango te. Vie na yo mpe mpo esuka, osuka na bango te. Oyo eza important, zala na Nzambe. Oyo eza important, tambola na Nzambe. Bato ya mokili baa très compliqué. Mosusu yo ozwa ye mpo sunga ye, me nzoka ya ye mpo abundisa yo. Mosusu oya na temps faiblesse, yo aide ye, me nzoka ya ayaki mpo adéceptionne yo. Zwa makasi, kokipa bato misusu te. Koforçaka te bato balingo na vie. Koforçaka te bato bazala na yo. Oyo asepeli azala na yo, azala na yo. Oyo asepeli azala na yo te, azala na yo te. Vie na yo mpo obanda, obanda yango na bango te. Vie na yo mpe mpo esuka, osuka na bango te. Oyo eza important, zala na Nzambe. Oyo eza important, tambola na Nzambe. Bato ya mokili baa très compliqué. Mosusu yo ozwa ye mpo sunga ye, me nzoka ya ye mpo abundisa yo. Mosusu oya na temps faiblesse, yo aide ye, me nzoka ya ayaki mpo adéceptionne yo. Zwa makasi, kokipa bato misusu te.